Rose Bombo officiel. Rose Bombo officiel. Rose Bombo officiel. Rose Bombo. Rose Bombo. Rose Bombo. Makamu ezali. Rose Bonbon officiel, votre chaîne d'actualité, abonnez-vous massivement. Talandenge tokangi bandoki. Ça dit bon permettre ngana seka mukie. Talandenge tokangi bino bandoki. Naloba kiango très bien ngai galmi ko fax. Naloba kiango bien awa na Rose Bombo officiel. Libala ya Karine Mokonzi, récite ya Karine Mokonzi eko bimisa kindoki ya batu mutusu na poisa. Voici premier cas ya ndoki yango ebimi. Masu. Ça dit ba audio ebimi ngai na zana ba audio awa. Soki mutema na nga esimbite avant na conclure émission la rotile bino ba audio boyo kasadi boyo kaki mutema mabe ya masu boyo kaki mutema mabe ya masu ndenge azosala ba projet ya mabe ndenge azopanza sango ya mabe contre muninga na ye contre ex camarade na ye contre ndeko afula ye na internet c'est-à-dire azosala propagande ya mabe na kombo ya Karine Mokonzi la baronne masu mutema mabe ya ngo zwango wapi masu pona nini récite moninga epesaka yo mawana mutema masu pona nini bénédiction ya muninga c'est-à-dire esalaka yo motema pasi ba audio ebimi. Voici premier cas yango yo na lobaki yango bien tokobelela bino bandoki yango yo to bandi ndoki ya liboso ye ya monani masu na Afrique du Sud pasi mingi pe mawa na sengi na bino ba chinois nyonso ba abonné fidèle ya Rose Bombo officiel émission oyo mutu arata ngote bo partager ba lien poto belela. Karine Mokonzi a raison, Karine Mokonzi avait raison. Jour à belelaka jour à lobaka la Chine to garder toujours attitude d'adoration na pesi raison. Tango na yoki ba audio wana tango na yoki maloba ya masu ndeko za na Afrique du Sud wana tango na yoki maloba na ye wana ça dit epesi ngai pasi mingi na motema esika wana nde ngai galmi ko fax na lobi a nzambe pona nyi na mokili motefaza la motema mabeboye eza pasi mingi na pesi mbote na ba chinoise nyonso na pesi mbote na Rose Bombo officiel depuis Irlande ba mbote na yo na pesi mbote belé na Marjolie Kaninda ba condoléances na yo Marjolie Kaninda la choupette officielle pe na pesi yo mbote. Pourquoi pas Sandy Bekate, pourquoi pas la Nita, la plus belle de toutes les Gabonaises, sans oublier Charlie Bint na Finlande, Bambote na bino nyonso dino singe crème magique vena biso ya ba chinois Xbox pe na pesi yo mbote belé galmi ko fax ezolo baboye mutema na ngaka kanya na vandi awa soki CD na rotela bino ba audio boyoka maloba mabe oyo masu ça dit azo bimisa pour na luka ko détruire libala ya moninga na ye mais moi extrait ya muke ndeko na biso masu andire kuna ya Afrique du Sud yebango bien tiango na mutu na yo ça dit Karine Mokonzi abimisi mbongo te pona kene ko bala mobali non pour preuve neti ndeko na son bali wana Karine Mokonzi akero bala ye na ndenge nini vraiment Karine Mokonzi akobala ye pourquoi eza libala oyo mobali pena ya solo ça dit eza le contraire ya vie na yo ça dit libala ya Karine Mokonzi eza le contraire ya vie na yo yo soki vie na yo o mesana toujours comme misara mbongo na pona kopesa mibali eza donc ce n'est pas le cas avec Karine Mokonzi la baronne. Garçon wana bon frère na biso Tigre le Bogar avant na écoute li falansa ça dit donc ba makambo ya buzo ba oyo oh non mobali vanda na yo mwasi ya robala yo ye makambo na ye bien ngote ya za mundele don na mutu na ye aza mundele il est différent na ba petit garçon oyo landaka o ba salaka yo o ba simbaka yo wana azali différent alors tika ko luka tika ko panzaka sango ya mabe parce que ba chinois ba audio o na za nango awa na yebisi bino avant na telema awa mutema na nga soka ki simbite do soka mutema na nga suki na ko balancer les bino audio wana pourquoi récite ya moninga il faut pesa yo kindoki boye pourquoi récite ya moninga il faut sala yo pasi ngai na lobaka toujours na vie soko lingo kufa noki zala jaloux soko zali jaloux ya moninga okokufa noki tala ndenge benda liwa na yo tala ndenge masu yo moko donc oza komi mema yo moko malembe tina lilita ezali bien te changer comportement kaka
kaka na kati ya audio wana na kati ya audio wana atangi juste na kombo ya bana membre au soit disant ça dit bana membre ne batu basangisi ba mbongo pena ba corrompre ndeko na biso tigre n'importe quoi bana membre ba mama oyo mangaka butu moyo wana parmi bango ezana ba mama oyo basunga pe yo parmi bango ezana ba mama oyo ba pesa yo pe quelque chose na bango pona nini ozali ingrate na niveau masu pona nini libala ya Karine Mokonzi pona nini réussite ya la baronne il fait comme ça yo liboma boye muninga obo zalaka na ye muninga obo kabolaka ne peut-être ata mai ya komela muninga o asungaka yo n'intérêt nini okoluka okene kotonga ye pour déstabiliser libala na ye pourquoi libala ezalaka eloko yotaka pa nzambe Karine Mokonzi tango makamna libala comme pembeni awa asalaki témoignage na ye adoration c'est-à-dire asalaki toujours nzambe liboso asalaki toujours nzambe na première position na vie na ye to monaki masolo ya kisi na kati te parce que na kati ya audio wana o Karine Mokonzi akangi mobali na kisi mais non mutu azanga na kisi eyebanaka elongi ya mutu asimbaka kisi eyebanaka tala elonga Karine Mokonzi ozomona ezo reflecter bonheur elonga Karine Mokonzi ezo reflecter donc imer moko ya bien ça n'a rien à voir na makambo ya bakisi pourquoi rechercher ko nuire muninga boye ozokende ko sala ba campagne ya mabe na kombo na ye bandeko na ngai na rappeler bino bien avant na telema awa audio na ko balansango awa masu ndeko na biso Jaël ya Afrique du Sud azokende ko tonga Karine Mokonzi plus de 5 audio o ezali awa plus de 5 audio autres nango awa na lobi bien plus de 5 audio o ezali awa mutema mabe ça dit que ça la campagne ya mabe publicité ya mabe contre muninga tala nzambe ya Karine Mokonzi nenga révélé que makambo bien avant yango wana na témoignage na ye c'est des jours à ça la témoignage naie à ça la publication na page officielle Facebook naie alors va très bien Moutamo Kili asa capable ya kobebi sa réputation ya mutu Moutamo Kili à cause la capable donc ya ko yini sa mutu pa ya baninga mais à cause la jamais capable ya kolongola étoile on nzamba tala na vie ya mutu yango makambango lelo oyo yango makambango oyo na confirmer ngo lelo à travers ba audio ya masu on na sala ngo awa eza pasi mingi pe mawa bandeko na ngai rester branché encore une fois avant la télé awa na rebalancer bino audio wana ça dit la fille a ça la nyoso banda juro Karine Mokonzi la baronne a annoncé qu'il na batu donc annoncé na batu ke libala neza kala mingi te mapute bimaki ça dit ndeko na moi si ala la rasu pongité akoma kolala 1 heure akoma kola muka 4 heures quel genre de pongi ala laka donc azara sous terre kolala te pourquoi na intérêt moko ya luka toujours ko déstabiliser ko ça la campagne ya mabe pour nuire camarade de Yakala pour nuire mutu apesa ye makambo na internet tala ingratitude ya batu libala ya Karine Mokonzi elobisi batu nyonso ça dit bandanga na botama mbala liboso na lobi yango bien bandanga na botama mbala liboso na mona libala ya mutu donc libala ya mutu maputa e panzana mukili mandengo wana ça dit batu bamboka nyonso ba sala programme ya maputa na bango masu jour Karine Mokonzi robala ezala batu oyo baroza la présenter la fête mais baroza la fête à mariage Karine Mokonzi na mandaku na bango ici quand on a ndo komona ba vidéo ba challenge la Chine jour à mariage à la baronne ça dit vidéo ya challenge mutuna mutu refêter na ndaku na ye biso to refêter sika to zalaka donc mutuna mutu a refêter na ndaku na ye et sika on a ndé masu o comprendre que ba audio nyoso to na ngo awa donc ba ko tonga nyoso oto ke ko tonga Karine Mokonzi et ko servir na ngoyo na eloko moko te parce que la baronne mo lo baki ngo déjà que Moutamo Kili aza capable ya ko panzaka sango ya mutu na ndenga mabe ya ko bebisa image ya moninga mais akozalaka jamais capable ya kolongolaka bénédiction ya nzambe na vie ya moto un jour wana nde kolekena yo libala ya liboso na Congo libala ya liboso na histoire ya ba chroniqueur to chroniqueur donc fête na yo zalaka ba challenge munda mutu osala fête na ndaku na ye o avandaki kuna a fêter o avandaki boye a fêter challenge ya fête ya libala Karine Mokonzi la baronne préparez-vous na otya audio na lobi na bino ba chinois ça dit mutema nanga esuki nango déjà mais bon c'est préparé pour na bino ba audio na zo tiaka kata moi 4 audio boyoka kindoki ya masu ça dit bandeko nanga na mituna comment est-ce que humain à cause de la haine envers muninga na eboye
Comment est-ce que humain a cause à la kibondo qui la jalousie envers moninga na yeboye. Donc on a vu ce massou avant na audio. Katana nous live pena kata pena live donc kata pena live siko zali pena bi ke ba tindolo li émission. Kata pena live siko zali. Ata un franc ya la baronne yo liate. Ata maya pamba na ndako la baronne yo melate. Alors eni yango ya nini, jalousie yango ya nini, oh il faut ça nango pour chercher à déstabiliser jusqu'à ce point. Ba parole méchante ya boye. Te mama yo zandoki. Non mama yo peno na misala mabe, il faut lukelonga Yesu. Il faut vraiment lukelonga Yesu. Personnellement, nga na problème na yote mais na koyoka makambo zo misa awa na obangi singai. Sincèrement vraiment au bangi singa luka vraiment elongi ya Yesu pour ki mute mama be ya boye kaka na mite muninga azo pere li bala na ye yo bisa maloba boye teza pasi mingi ezali pasi mingi pe mawa ba chinois na ba chinoise sali ba jara bato ndengo wana okuta ina na nzela osilani ka na ye oyebisi pe na yo tonga Karine Mokonzi yo sala kaboye tozuyo lelo osambo na yo ba jara bato bongo fo ke na bango ndengo wana une très mauvaise fille azo panza muninga na ye sango na ndenga mabe ba audio comme libiso toyoki yango to regretter et pe si pasi mingi mawa na repesa yo conseil nini na conseil repesa yo te masu nzambe ne muta kote ya yo mais pona bino ba chinois pona biso ba chinois na ba chinois te bozali ça dit bo se confier car na Yesu ba moment la ba na traverser et là ba moment moko ya turbulence ba conflit ba guerre ba ndaki jana ndako da kata famille maintenant lelo yo e comité libanda lelo oyo e bimi penati libanda ezopesa bien te ezopesa pasi mingi pe mawa e comité ngwa kotia audio qui sont pour, qui sont contre. Et comme il y a un audio,